R9, ce qui est R9. Mobile est maniqué R9. Oh, R9. Aujourd'hui, dans la télévision, tant que musicien, tant que communicateur, tant que porte-parole, tout ce qui est pour la déclaration, n'est-ce pas que moi, si on maniqué la salité, à Boyo. Ah! Les deux phases, c'est que je suis sur Internet. Je suis sur R9, je suis sur que maman a volé grand mouyibi. Mutumo ko bayi ba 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 téléphone Aza mobali. Asepeli sakande kona yo. Te na boyite. Asepeli sakande kona nga youtubeur par rapport à babilenga ngope place ba sel la. Ba benga nga na hotelati. Ah! Potu. Tokei. Manike. Manike, manike s'il te plaît, kanga mobali no ya fazer. Ah! Manike, kanga mobali no ya fazer. Parce que nga na zoka moi, libala moko ya salité, ya miyoyi. Il y a Zéizé Yankele. Allez, vous avez dit que vous avez une salité. Vous avez dit que vous avez YouTube. Manike, manike, quand vous avez une salité, vous avez dit que vous avez une salité. Allez, vous avez une salité. Et vous avez une salité. Vous avez une salité. Vous avez Poto ya Turoyo, ya U Arena, le 26 avril. Vous avez une salité. Vous avez une Bino mozo mona poto wane zeya ba tatana bino tuya ba mama na bino. Ale, bo lingo mongo bo ya ba fu. Mobala mongo tu komine zaga nani. Na yebite. Ah, pesa nga kande. Na yebite. Yoyeba kame sambla. Na yebina nga te. Ndekona nga Steve Labe pesa nga hii. Koma mjongo zaga nani. Ah. Omoni, tele siku yo, yeye mongo bo yi, eba neka ba o pesa nga ba biz foto. Biz foto. Biz foto. To sutuka bo ye, pu eko televisyon na internet. E yego sala nini. Et comme ça, la nuit internet. Manique, quand on voit na yo, quand on m'obali na ouana, y'a moi na mouke, oh yo, yo avegla ki, po, ma bêtise na bino, et y'a ma kasi. Voilà, c'est les passagers. On va fêter maintenant. On va fêter maintenant. On va fêter pour la nuit d'Adi Bassapan. C'est là na ebisa yo. Demi jour, y'a ouverture, billetterie, You Arena 2025. Le 26 avril, Tosombi, 4-4, ya, You Arena. Ah! Mais on va fêter. Ah! On va fêter. Faire gola. On m'a dit, bah, faire oyo. Nasomba, on a mbong, on a ngaïté. Nazoa, yangona, Kingakati. Kingakati. Oye, ça, bah, faire ya, Kingakati. Champagne, oyo, bah, pesanga 1500 champagne. Ah! Balobi. Fetaka tana nenga na yomoko eloko ezate fetaka mais na zwa yango na disposer yango pona ba délire personnel ya papa Hervé ya papa Hervé faire gola bagolo oyé bagolo oyé oyé golwa is biso bagolo to yaka mobondo pona faire gola You Arena le 25 avril 2024. Bagolobo somba babiye. Bagolobo somba babiye. Nana posa 10 jours. Tosa la soldi wat. Soldi lini. Eloko wana. Ah, soldi lini. Soldi wat. Ah. Nasana posa bagoloa 10 jours ya billetterie. Tosa la soldi wat. Nanu koutou annonce be invitete. Fere gola. Nanu osota ni derrière. Hein? Ndekona ngoza distrait ma kasi na vie. Faire gola, nanou annoncé, ben invité, te. Déjà, sold what? Ah! Déjà, sold what? Sold. Ah, geste de nuance. Le padre Ferre, talangande konayo, na tambola gali subi tambola tambola te. Na koma condamné, ba koma goka nangayi, ba lobi communication oyo me ma pa Ferre, nan to mona yangote. Eza communication internationale, talangenge na zaboye, na lobaki, na be mission na ngai na ko fula yo te na ko tanga komo na yo te na ko sale la kanga langage na yo focus silence ya la pompo ya la balle soko sa mobali a tembe soko sa mobali a tembe hein eh, papa nini soko sa mobali a tembe hein eh, papa Dubai hein eh? Na ba slogan na ba kanga ba Dubai kanga ba Dubai soko sa mobali a tembe Tondi mayo ole kaka feri. Yo mikumi saka ponga mutu na komisa o numero 1. Soko za numero 1. Tampe ezanan. Ah, tampe ezanan. Chadati moko na biso na France.
Même jour. Même jour. Lucas Sali Moko a taille à 15 000 personnes. Au monde, à ma cambo, il y en a un monaté. Au cambo, il y a 40 000 kuna. Pour Yura, Yurena, c'est l'homme d'information. Exactement. Bakata gande 40 pona. Moi, na mai. Na mfou la yote, mais c'est focus. Yangozo mona, bobengi si Martin Bakole, na fête na bino soki ya dessin seti. Martin Bakole, aye telana koupa mouke boye, a latina ni mouka mouke. Martin Bakole, aza moutoua moutouashi. Omonite ba bino kona bino a salite, a bini yangote. Ah! Bino bozo foxe, bobi miselango ba mbongwe bele bele bo bambagabatu, yoke loko yo. Au s'abonner, au commenter, au liker et au salaire vraiment, au partager Peko Bosanate et au salaire vraiment plaisir à trop. Et je salue à mon patron, mon boss, l'essentiel, Babi Papa Moko bien, Papa Boko Malamo et pourquoi pas à mon boss Jean-Claude Mabanzou, aussi dit, aussi fait, hein, Kombongo contre Mbongo, Nabo Sente Aya, Willy Mouchéni aussi, Bambo Tenayo et Bélé. Je dis merci aussi à mon caméraman, Oaza tout le temps, Nabiso, vraiment, sous besoin, mon habilité à Kito Koboye, c'est grâce à lui. Voilà le lot Naza Bongo ko solana bino kaka mke à propos ya actualité au côté biso to biso nos tout au monde na comment réseaux sociaux est vraiment saturé na likambo oyo ya ba TikTokers ba influence na bango bazo sa na kati ya musa na bango oui bazo sa musa na bango kitoko mais makambu lokwa bazo kenongo na bandenge moko ya mabe soki likambo zali en tout cas il faut konobela. Wana na pesipe bambo tenanga, en passant na femme battante nati, hein, ou toza kanae vraiment ensemble, toza kanae ba analyse. Voilà, bande konanga, tozo ni nakati ya mama li kambu na biso, nde na otolo banabino tout à l'heure, tozo solo la, à propos ya batu tokeuse, ndenge vraiment bako mouko deroute nze la, ndenge bon, ba ponaki, ba sala moussalo, na ndenge sengeli, batu bazo ko apprécier, bon, na babilo mousso bazo sala, mais bako miko kende na kote ngama. Et belo to mon akati ya musala oyo oui o sepe na musala oyo luka quand même oyé baba principe na otope ba déontologie ndenge musale sale maka pour que ne pas ozalaka toujours na ba bêtise o bimsa babilo comme ezo lesé ba to plus tard o ko futa po kase na ngoro yeba ndenge ni na usala te to monaki awa papa sango amikai koloba lo lenge nini Maria Tumba na tangi kombo Maria Tumba na quelques-unes oyo vraiment ba bazo sala babo soto na kati ya musala oyo bazo ko influencer peuple mais na kati na bango moko baza o bango bazalite to mona mususu aza na mbongo azo beta to longa na zabo na za to ebi ke mutu azaka na mbongo to aza na makoki eloko moko boye abimisa ngote babi bato mo plus mingi balingaka kutu ko bomba mabalinga ko se faire voir te vu ba réalité ba ma mususu esengaka foko zala ikenge mais par contre il y a bango zo kende lo lenga mususu to yebite influence so no bango bazo memela baza na parapluie moko o ezo supporter bango o ezo pesa bango accès ba ko sa biloko wana to yebite to eza na bango moko nde bazui mais ma kanisi wana to pe bokasi wana ko yeba ko sala n'importe quoi na kati ya musala oyo to boyite so za na likamba ko lobela yaka olobeli ba fan ba yokio batu ba landio public e landio mais ko kena ola bandenge oyo zo kende nango te ndenge alobaki bongo ye asepela ki na papa sangote ben insulté le kaki alobi oya ko kai ko loba na ko tala d'abord par rapport ya age Maria Tumba oza mwana muke balobi droit de naissance faut ko respecter ba kolo oyo kuti okuti d'abord na musala wana pe soki oza na éducation à malam éducation de base babi bazwa kango de le basage je ne pense pas autant to ya kaboye to représente ka ba famille na biso obimi na famille X famille est telle pourtant ozo tanga kombo no kombo ya famille pe si prénom na yo no wana eza kombo na yo moko te mais kombo ya koko na bino moko arrière koko na bino et là ti papa na bino ti ekiti na bino ba descendant na etant so koko wana azala ki bien avant de kina bato azala ki na ba bonne manière ba makamne so mala mais yo suko na génération oyo oyebi ko adapter kombo wana okomi ko salir et tant que bazo finga wana bako finga yo directement te bazo ko s'adresser na famille oyo bimel ba okende finga koko abatu asi akufa asaki misana ya malamu makoz na yo ofingi si famille mobimba
au respecter nanu d'abord mukolote na kotala na musala au côté les matapembeni na yete. Et puis azana bana aza mutu oyo pe babazo pe sa eli memia na baleki mususu pe na famille na ye yo ozana droite oya ko insulter to ko lo baba n'importe quoi ce qui a lo baki bongo a lobi yango na sens que non azongi sabino na nzela po ça arrive mutu musu tamu bazaka liboso etando ike boye bazaka un peu emporté. Donc caméra ils ont conseillé à l'oba n'importe quoi ça bon mais tant pour aussi les abonnés zongi katino ils n'ont tout l'oba ni au sait qui boit point ni tout et tout bah remarque zalaka ce qui va porter au conseil té so ko oyo mutolion ko yo ka conseil té o ko yo kanani faut ko linga ka ko yo ka plus tant bato bazo ba mikolo bazo sala boy mais ka ko tia matoi yo ka ba o bazo l'oba na yo pour que eme mayo na nzela otambusa musana yo na ndenge sengeli mais esuka ki wana te oki encore plus loin to monaki panganga moko to kobenga ya fetiche abimaki akendaki epa ya pasteur walesa otoyebi ba pasteur oyo vraiment bazo ba pasteur o bazo sa misana bango na ndenge sengeli na kati ya mboka na biso baza pe respecter na monde entier oui on se le dit aliaki amoni kano misala onga na bande ko sala eza malamu te parce que maman o tokomi eza maman mo malamu te mutu nyoso en tout cas na par nae il faut milengele oye ba comment ozo tambola ko mozo sama kam no lelo ton azo na kati ya taxi bus ba chaki na nae chaîne moko wana na epte so eza chaîne mais eki chaîne moko chrétien pasteur en tout cas na landa ki ateya ki vraiment donc sentir mutu nyoso na kati ya bus a ju conscience toti kamabe to sala malamu soki liwe ye ekokuta yo ndenge ni tutobosa na keno vi o toza na ngo kaka ya ngote il y a une autre vie l'éternité zoze la bisu pour ekokuta ona façon nini en tout cas teya ki abenda ki batumatoi en passant ezaki kapona na meke un peu ko pesa bino ko lengi sabino mwa muke ye moza nganga wana aye amikiti se pa mosala na nzambe amoye ki biloko azo sala eza malamu te aye atubeli oyo tobaka aye kokosala repentance na ye atika babiloko na ye azalaki nango epo atangi kombo ya mutu te alobi kaka no ya quelques-une bafille tout et tout batu bayaka vers ye po mosusu azoluka mwa protection moko boye parce que nde tozalaka boye na misa tozo sala mutu na mutu ayebi esika telemeli donc ezaka na deux chemins soko oza che le diable te oza pa ya nzambe oyo aponi nzela nzambe en tout cas nzambe aza support likolo na nyonso oye pa nzambe oyebi ke naza na protection na ye ndazo protéger ngai pa zo sabo e ya aussi deux autres baza pe na ba protection oya bango ayebi ke no ande naza musalo oboye fona luka mo eloko moko pour que protéger nga maladi ekoko ya mo bako beta nga flèche bazongi sa bwemer bakuta nga déjà naza blende bazali ope bazo sa mais yesi koyo aye ko ba par rapport à biloko wana nyonso ke non amoni bato bande ko ya kozwa biloko pana ya bande ko pesa bango ba makambu tout et tout amoni ke atika yango alanda nzela nzamba lingi te maboko na ye ezala salite nga na yo toyebite eloko nini etouché bon ce que zaka molimo musan tout à coup convaincre mutu aye ba ko comprendre ma base au sala aye ba ko sala nini malamu na ebite so yeze eloko nini ye alobaki oya ko kai ko loba asili si makambu na ena retourne ango Maria Tumba en tout cas place wana tout le monde te condamne au sali mabe personnellement eza malamu te ya ko loba na mosali ya nzambe lokola yo luki guerre nanga yo pasteur wale sa lokolo luki guerre nanga tokuta na yo. Ah bon? Yo, respect d'abord ya basali ya nzambe zate. Tangu deja ozo banga mosali ya nzambe te. C'est-à-dire, ozo banga pe nzambe te. Parce que tomo na nzambe na misu na biso boye te. Tomo na kaeka ka a travers basali na ye. Okomo na ete jama kita. Eh, mwana langa ozo salamade. Tika boye, salamalamu. To, luka koko sami, salamalamu. Zongi sabo sabo, toko mona ye bongote. C'est toujours à travers les hommes de Dieu. Ozan na likambuni ni toyaka toujours vers bangwa. Papa, problème bo. Ako sale lope prière et puis, omoni ba résultat. So ke senge abo kota ba jen, bo sabo, bo zongi sabo ye. Don, oyo moli mon sante ko convaincre ye. Ako ye bisa yo a la serre, hein, mon frère. To salabo to kenango boye pour que, oye bakozwa mbano na likambu na yo oyo ezo tungisa oto oyo ezo zela
Nzamba kope sa réponse, a kope sa réponse à travers bango. To bo ete ke yo mokope, so ki o prie ke nzamba o yo ka ote. Non, a ko yo ka yo bien sûr, mais a tia bango na tina. Parce que so rozan a ba makamoususu, et y a degré, na spiritualité, zan a ba degré e belé. E zan a li kamoususu, oui yo moko bondel, mais dimension moususu, ezo se nga ka, o yo fo l'homme dédié, a tia maboko bien, a kota makambo. So a koti makambo ete, kawo. Et si ko yo tango zo zo na problème, nan mo sali an zambe, e zaka neto zu problème nan zambe, nan yako kote la yo e. Poso zu problème nan moutou, oui, on peut s'arranger, moutou ane a sa, ima beto et tout, ah nami kiti si limbi sanga, zongi sa bo salabo, bo bongi si esili. Mais si ko yo so ki yo o zu problème nan zambe, nan yako kote la yo. Ma chère, en tout cas, tango to zo sabi lo ko moususu, to talaka. To talaka, to zonga ka non sima, to talaka. Lelo ba fan o bazana yo ba lingi yo avant auparavant ozaki ndengo zate osala ki kombote mutu moko ayebaki te certain certaine Maria Tumba ba yebaki yote il y a seulement famille na yo baninga ozana bango baninga totanga na bango na classe ya otokuta na bango tomsu na mo business mo nini ni bo mais ba yebaki yo na mute lelo so ki monde e yebi yo eza grâce ya mosala oyo oponaki yango batu ba yebeli yo alors influence à batou eko sa yote. Batou ana eko mana mama ya problème. Bozana yote. Oui, eza batou mousou ba poussa a batou. Ya osa ma be. Moutou ana sa ma be ba tindi ki yo. Ken no, ay, sala boy, leka boy finga. Leka boy finga ngana zali. Ozo kompo, surtout le leko mamboudin ya justice. Ay, ngana yeba ni. Na yebe na maître tel. Na yebe na boy na procureur bo sou eka li kambou boy ye ni naza deja ne kimelo nangay. To bo yote bien bon. Ozan e kimelo. Et comme ma capé ba o ba o sapé na kamna ba na bosembo tanga o tala fe ya likambuana ah en tout cas ma chère ozana tor hein ozana tonga moena kota likambo ezate na osamba na mutu oyote et lo ko zo bosana yango wana succès oui eza bien succès eza bien ba to ba sepela na ba lingana mais comme na mama moko esilaka nyo so to zo na sa moyo to mona ka fe na ngodo il y a toute chose ezaka na fe na ngwe bandele zaka souke ezalaka. Alors, tant que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, donc, vous avez un peu de temps, tout comme pe na yonde ngozawana il faut ozonga sima o mitala bien batu o bazo koso bien bazo tinda on eloko moko boy zwa conscience na mama likambu ba ozala te na lobi pe ka te ta soit na nini akokanga to ko sala boy liwa pe zalaka ah oui eloko to bosa na kayango na liwa pe zaka et si ko soki ye kaka ndenge yo oke na guerre wana lokola yo passe wale so luki guerre nanga omo nango aluka guerre na yo par rapport à quoi a sali yo nini a zongi se loko nini oyo okolukela e guerre ne loko wana en tout cas retirer parole pona nga conseil na zo pesa yo retirer parole wana mikiti sa kaka ndengo sali yango na nanini na réseaux sociaux mokil memoni sala pe kaka la même chose senga bolimbi sina peuple na nzambe senga bolimbi sina mon d'abord na le créateur o ya benga epo na musala wana o commencer d'abord par ko senga nzambe bolimbi si o sengi musala na nzambe bolimbi si pe peuple na nzambe batobele bazaki touché na likambo wana on peut faire tout o to lingi mais sauf basel na nzambe quel que soit musala nzambe na za lokuta o ya za boy o ya benga ke na musala wana za yende mutabenga ki ye ayebi le pourquoi alors retirer parole ne loko nga na sengi ona kimia nyo so senga bolimbi si so ki vraiment ozana o babi mwana oyo mwana oyo atosa ka baboti eza même commandement na kati ya bible bana boto sa baboti po mikolo na yo eza la mingi ebele na se ya moyi siko yo po aza ataza papa na o biologique te c'est ton père akobota yo et en plus na nini na spiritualité aza papa. Yusko biloko wana nyoso mibale otali yangote. Omoni gravite nangote. En tout cas, tozo ke nako beba. Makambo komo le kan internet, il y a deux fois, ezo choke, ezo sa pasi.
Et ça, batu mususu, ba sepe la kana. Nan model wana pe ka opoko perdre pe ba abone e bele o pe baza bana nan zambe, na lobi kate ke ba o baza ke ba sambe la pa pasteur wale sa tout et tout. Non! Et ça, la mokili mobimba o ba landa ka yo baza bana nzambe, ba sepe la kana o kaka faso sa la mousana yo. Mais soko komi ko derote zan e bele ba ko sabone, ba ko longwa. Alors soko perdre ta une dizaine d'abonnés na chaîne, ça coûte hein? Eza ebele pour qu'on zongi sa bango le sou sou, c'est pas facile. Eza facilité. Donc tout à la kamaka mtozo sal. Tout à la kamaka mtozo sal. Oye na TV, o sa bilo ko na yo ni bambison. Soki peut-être oze inspire ne lo ko morte. Eza rapé, okoko, okoko toya ta ba, ba, ba yaya Nicolo, ba ninga tu et tout. Ah, ne, pe san, ah, na zo luka mo lo mo tu se nina lo beato na sa mwani ni moro boye. Baza mieux placé ya ko aide yo ya ko sunga yo kaka na men na domaine na yo et non o vandi kaka esprit ni nango zwa ki yo d'abord et na ebite yo za ki choqué par nganga wana ndango aya ki ko lokokoko ko se défouler aya ko se décharger na mambo za ki nango oza na quelque chose à rendre na ye yango mona ki ke non ye bebe a ko parfois ko ki ko dévoiler nga ou bien ko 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 za ka na des choses tomu. Tant qu'on vende qui déjà, on a qui n'a l'intention n'a été. Quand au même moment, le monsieur y a fétiche à yé qu'on décharge babilo qu'on a yé, yo aucun de koloba que non, yo bloko la pasteur a luki guerre na yo. A koloka guerre na yo par rapport à quoi? A cité pe kombo ya moutouté. A lobi et l'okote. Donc moutou a zoko se sentir pitié na li kambo, ba lobaka, a yé bi a faire. O komi agité pourquoi? Batangi komba mutute balobi elokote yende alembi misala na ye akosa susunite muto ajije ote peu importe makamnoza nango etali mutute mais yo koki ko s'adresser na pasteur te okokai ko loba na ete okokai ko loba na ete uni zongi sa vraiment mitala senga bolimbisi senga bolimbisi mikitisa parce que to loba ka kano a kanda nzambe bele bazwango ka na maloba e kanda nzambe ya boyboy. Quand dans Zambé, il y a d'une manière ou d'une autre. Ce qui est là, c'est que l'on a l'ikamoussous. Donc, c'est le moment. C'est le moment. Quand on a un salaire qui même exercice, on a un salaire en gosous. Senga bolimbisi. Senga bolimbisi dans Zambé. Senga bolimbisi dans mon salaire en Zambé, dans le public. Oh, il y a surtout balanda qui l'ikambou. Oh, les vidéos, oh, les circuler. Et ça l'y passe. Il y a surtout basaki choqué. Ou soit. O sali yango bongo luka mwa bez moko boye point d'interrogation. Mais bez na li kambo mwote luana. Non, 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 non. En tout cas, luka obongisa. Luka obongisa. O soigne pour que lobi na yo makamuna yo kene malam. Oyebite retour eyelo na façon nini ne loko nini. Foto luka komi bongisa. To bongisa kato le magre to zaraba parfaite to zaraba parfaite. Mais na sa moye luka, luka obongisa. Pour que atalelo nzamba permettre à Jumoli mono amona ke non mwana nanga malgré mais à se conduire qui quand même malame babilo musu photo long la so eza mwa défaut moko boye kati nozo kokate luka ndenge nyo ko se décharger na biloko wana et noko bazo reprocher na mingi ah non awa bobo je ne pense pas que ozora ba conseil pe pa batute il y a des gens aussi ba conseil akayo tom baso conseiller luka ko tia kamatoi. Oyo kaka, lumoto ayo kaka mingi yenda sunga maka. Soko zo yo kate na batu, en tout cas, e komi danger. R9, soki R9. Mobile manike R9. Oh, R9. Ozuye na television, tant que musicien, tant que communicateur, tant que porte-parole, to zo ya pona déclaration. Nenge mwana mwasi o manike ya salite abo iyo. Ah! Le de fazer babo ya ni bolingwe ye na internet. Ngani na zabo R9 wana na mwana ke mama na voler. Grand muyibi. Mutumoko ba yiba ka batu ba telefoni. Aza mobali. Ndeko nanga okosa. Asepeli saka ndeko na yo. Te na bo ite. Asepeli saka ndeko nanga youtuber pa rapport a babilengi. Ngo pe place ba sel laga. Babe nga ngana ya rotalati. Ah! Poutou. Okay. Manike, s'il te plaît, kanga mobali noye a fazer. Ah? Manike, kanga mobali noye a fazer. Parce que nga nazo kamwa, libala moko ya salite, ya miyoyi, ya zeyize yankele. Ale, bobani libala nabino kune ya salite, nasutuka, libala koti na YouTube. Ah? Oh, manike, kanga mobali noye ya salite,
naba bolingo na bino ba uta ko sala ya sanité awa ale boya kwa mbete bato e azole ba ete bato ba keneki nzele Espagne Porto ya Turoyo ya Urena le 26 avril togo kendete manike ozolangwa nini ozolangwa nini bino bozomo na Porto anese ya batata na bino tuya ba mama na bino ale bolingo moko boya ba mobala moko tu komune za nani Naibite. Ah, pesa nga kandi kona nga yi yo yaka me sambla. Naibi na nga te. Ndekona nga Steve Labe pesa nga yi. Koma mjongo za kanani. Ah, omoni, tele siku yo, yeye mogo boi, eba neka ba o pesa nga ba biz foto. To sutuka boe, pu eko televisyon na internet. Eye ko sala nini, internet. Manike kangambwa na yo, kangambo bali na wana, ya mwana muke oyo, yo o avegla ki, Po, ma bêtise nabino, et ya makasi. Voilà, c'est les passagers. On va fêter maintenant. On va fêter pour la Ninda di Basabane. Cela n'a ibisa yo. Aujourd'hui, c'est quatrième jour. Il y a ouverture billetterie You Arena 2025, le 26 avril. Tosombi, 4-4 ya You Arena. Ah! Mais on va fêter. Ah! On va fêter. Faire gola. Omoni ba faire oyo. Na soma ngona mbongo na ngaite. Na zwa yango na kingakati. Oye za ba faire ya kingakati. Champagne oyo ba pesa nga 1500 champagne. Ah! Balobi fetaka tena nenga na yomoko eloko ezate. Fetaka. Me na zwa yango na disposer yango pona ba délire personnel. Ya papa Hervé. Ya papa Hervé Ferregola. Bagolo oye! Oh yeah! Bagolo oye! Oh yeah!